kende etondi na nzube nzela na kotambola mabaku ebele batelinga mitambu balingi na kweya kolo ngai moko nakokoka te batelinga mitambu balingi na kweya na makasi nanga nakokoka te. Bonheur. Babouche. Richesse. Babouche. Fortune. Babouche. Félicitations. Merci, maître. Bonheur. Babouche. Richesse. Babouche. Fortune. Babouche. Que le bonheur, la richesse et la fortune marchent avec vous. Merci, maître. Sosola motu ya na yo babanda ki feti na bango na comprendre que ça na rondo toté Omar de plus en plus azokoma na ebité azo changer comportement doso alali à la muki Omar a changé comportement alali à la muki Omar a changé comportement mama elo ezo lekela ngai ozo dépasser na mayele langa pasteur oyo to banda na e banda na souffrance oya pamboli libala oya pamboli bana mama Omar alingi présence à pasteur wana na ndako te Omar azo salela pasteur zuwa lokola likamu papa mama pasteur avanda ikunanga na fazi a okotaka Omar ya okota pona ye pasteur comme si na évité so likangu nanga abeti kali muketo kota na pasteur na chambre donc Omar a débordé ma parole moko et c'est ngana nzoto malili maman non tu m'as dit que zo mari c'est quoi dans tout ça on tirait les sons non tirer les sons maman muta do yezo ya aux aveuglés problème est ça na yo aveuglement et là que je existe et là que ça pas na yo Belinda aveuglement à part aveuglement l'on chose até maman aveuglement ni yo zoloba et là on va comprendre que mobali nanga a commis na ba problème donc minimum mabe o elo landa mobali nanga ozaka ke lo muke minimum mabe ezolanda o ye moko molimi bonjour maman bonjour ma fille boni bokira bon bien boni yo mama kulu na kambu mama kulu yo ko yi ma kulu ka ta mo izina ya ki go so ana tinasi se bi wa na le se yo ko ana ko ta ha mo na fu ma na fu pa me na ko sa ko ba le ko se ya ka yo go ya ko ba na wa e ko nga we se te
Omar a changé de comportement chaque jour. Omar a comme une habitude, on a yébé là et dans mon thé. C'est bon. Oui. Salut. Ça va toi? Oh, chambre. Vas-y, chambre, il y a mon amour exo. Omar a comment changer. Omar a zolinga kutu donc eloko to weleli na minute to yokana te. Nanda ku moto ezopela parce que pasteur a ekota la biso. Omar a tomboki pona ye pasteur akomi mobali nanga mama. C'est ngai tant kutu nazalaka ne lokote. Omar azalaka ne lokote. Tozo vivre na pasi. Katika la trompette na kuta pardon mama na loba. Oyebi bien na kuta na babona. Bona luka balanga. Na boya na bina lingi mobali nanga to bana ne to bana ko souffrir ensemble. Kasi faro bala bona. Musema sema. Babo il faut y avoir Maman, eza pona bon. Tipo ça ngai orgueilité. Bona aya ko bala ngai belita. Ko salelo orgueil mama na ngai. Na ko sala ngote. Nga nazo mwa ke milimo mabezo landa mobali na ngai. Milimo mabezo. Yo zali nzamba se bo sunga ngai to kende mama obi tubuite. Moto nanda kuna ni. Soki abui pasteur aya. Ya lisu. Kwa za mon livre. Soki abui pasteur, hein? Mama na ko babilobela boni. Mama, azosunga kaka. Wana kolobani. Ndako ya molimo avana. Wo milimo basai. Milimo basala. Wo mama milimo molimo azola na mobali no azate ye moko molimo. Ye moko molimo na nini? Omoni ya ri formete. Po molimo aka na formete. Me mwana nanga ya ri moto, oko mona ete moto ye wana. Ya ri ndako na ye belinda. Yo ko mona pasi ya nini? Soki aboyi pasteur ayawa. Le jour pasteur le kutana na l'église asosola na eloko nini mama asosola na eloko nini mama sona bokilo na nga zosunga kaka nalobi ilombe oyo ndenge ali boya ni ya romari te mama te ye pasteur na bino tubuite bakomaka ko profiter te na bandaka yo na souffrance te lokola bandaka ye na souffrance il fallait que omari akola ba na souffrance akufa na souffrance po ye pasteur motema sepe te badimo ya pesa kabino o pesa ka ye wana ekoki lubana yazi ya kajime na ye kuna l'église mama soki aya koronda ko aboyi eri simple mama boni eko babangu ba pasteur bavanda na bandako na bakota ko tamla kana ndaka na bandako wani ona nyawa zania ngai na nini nyawa na molimo goti molimo na kuboya te siko zo l'exatant pourquoi on pesa ba ye pasteur avanda te na ba veste okili ko na ba boye nini petro na ko bele ndaka bandini faut pas répéter awa isa douche douche chambre na biso pe mpanzi chambre na biso mpanzi kuna nde cuisine exaucé ye exaucé moi on a ebisaki ya mobali l'unique fils exaucé moi c'est ta maman. Ma maman est déjà morte. Ah bon, pas de souci. Quoi? Moi je suis ta demi-mère. Moi c'est papa non. Ah nous ça dérange. C'est bon. T'inquiète. Bébé, ne fais pas ça s'il te plaît. Ah non, c'est le côté. Tellement. Je sais. Ils ont mal à souka. Nana droit, nana maïna makila. Ou à koufi. Ok? Moi c'est na komina yé. Parce que mon salaire est obligé, il faut na bala. Nana choité. Solo nana musalate. Autant la classe ondée. Olien dengeni. Non, c'est acceptez Yango. C'est ta maman, vas-y. Dis bonjour maman. Elle a déjà dit bonjour. Répétez.
Mais toi, tu es mal poli, pourquoi? Nabi, répétez, bonjour maman. Mal poli, hein? Bonjour maman. Bon, pas de souci. Ma Miranda. Papa, non, là. Ma Miranda. Oui, patron. Exaucé. Si, il y a mon côté en chambre, non, oui, papa. Je passe la nuit. D'accord, passe comme ça. Il y a moi Moussala. Moussala Kuna. Il y a moi Moussala. Oyo, c'est ta nouvelle patronne. Ok? Il y a ta nouvelle patronne. Alors moi c'est Nanga. Nous on l'autre là. Ndingo Zoye. C'est les mains moto. Sokola Karanga, Sokola main moto. C'est les mains moto. Biloka patron Kolamba li soutenga mona bandolamba s'occuper na exaucer, c'est bon? Merci maman, c'est une ma casse. Mais tu parles trop, pourquoi? Oh le bamini pogne. C'est pas bien. Hein? C'est tu pleures quoi? Faut pas pleurer, ce sont des choses qui arrivent. On a hyper maman a bissolé à papa Koufaki. Tant que papa est là, moi c'est une sous-sous d'accord. Moi aussi j'avais beaucoup pleuré. J'ai vraiment pleuré. Si dans qui n'a choisi la bingue maman na maman. Pour il y a des souffrances, il y a eu des qui il y a moto à Bible comme on est dans Job. Il y a eu des qui a Job. Job pour tout c'est le cœur de Jésus-Christ. Merci pour toi. C'est bon? Je t'aime comme mon fils. akozwa ntango nini ava na ye na mwasi na ye na bana na ye apesa ye tendresse ntango yali te ye batendresse wana nyonso tu akoya nango epai na banimi akokoma kuna na ndako kuna o mama ye tyelanga bemai na sukula alei mbango na mbeto ogo yo mpenza mwana ngo oza mayele te obali mobali mpenza mobali aza na mbongo akangama na la gomme vert jaune epuis la gomme atai na ye te moto abeti veste la gomme moto alati bubu la gomme ti wana ozososola te ozaka na ide ya milimo ti lelo Belinda mala nkosangira musanga ngome bone kami ale bone kami lutika bone kana kisi wana ko muto to ko musangira ngoko muto to ko mulozi pusaka na nini on doit ko mulozi iko mulozi pamba afari lo kinye bona ka we Belinda ale ni mone ko fala bala gome na feste ko normal shikona maneno ka ni ye kwa njomba we Belinda maneno njo ye pe lève-toi, marche. Lazare, ouvre-toi. Lève-toi, Papa, en fait, maman, je ne savais même pas d'ailleurs, tu sois où tu vas puis papa, je présenté pour chambre exaucée, au cuisine. Pour changer bonne. Et bonne maman me rend dans Zalika. Tu n'as pas ni observé mon papa. Oh, depuis aujourd'hui, maman a commis, il a commis Mimi Kabo. Oui, maman, elle avait à côté de là. Avant, elle m'a pas maman, tu as couvert. Car elle n'a pas maman, elle a bien là. Moi, je suis venu tout soutenir quand on que maman Wazaki nanda ku maman na yo chokufa ye. Oui, oncle, et bien plus ça ça nani. On a eu tout. Ba ngapi maman biso kufaka na s'adapter na maman na mususu oncle. Yo on s'adapter, mon adapter. Non, mais je na ko ki bon. Mais avec zoba zoba. Dans mon cocaïté au salaire. Obi lo mono ndenge bo. On va dire ça. Mono ndenge bo sakana na vie. Maman na on voit des gars, il y a côté là. Il y a un âge au 16 ans, il y a un manque à mon coloté. Il y a un non qu'on a là sur il y a Christian vie. Azadi. Azadi. N'a vous avez 17 ans. Na tout question, vous avez 17 ans. Obi choka mon cœur ma caisse. Ndokite. Munte me yinda ko na muntomela yombo. Ah! C'est une catastrophe. Muninga bonyo kwa mine pona ozombongo wana. Leo na sama belé un mois kaka ya pamba oh asu moi si mso achela nda. Wana nyo soposa nzoto puberté ngwe ko bandeta na treli fef. Tangu moi si akufi ndet puberté na ebandi. Itelemi ndobo kindumbe jupe na za wana na ndudu sentiment ipeli moto. Abezeni mobile blog so nzoto fonction. Donc besoin na bino temps sur la bêtise. Ayebi sur na bilo atangla ke blog wa nzoto ezosala.
yo yebisa biso biloko ya nzoto oyo ezosa et puis yo oza mwana mabe likambo yebi osala biso mama ayebi ke likambo oyo epesa biso mpasi sikoyo oyebisa biso mpo na nini ongi na tatolo bambata telema osepeli bayeli yo mama mwana mabe soki ya Christelle atika mwana mwasi ndenge wasi a défendre mama na ye abundi abimisi désordre yo ovandi na kiti olati polo noir totomona yo oza mawa ata nabundi na mama nde bakabwani ujaima na le mwana azo répondre nga yo yebi liwa ya na nga po yo okenda classe jour yango ndenge nini oyaka okuta ebele kokanga mwana ntoki te yo nakoma omona yo fo kolandela eta dame na yo nakoma kolandela na dame te talaka yo boye ti ntango mosusu nango kaka mawa so nazotala bokilo na ngai nzambe asala yo malamu apesa yo molai apesa yo mbinga apesa yo nzoto abakisa na kitoko likolo nango mbongo lisusu ebakisaka sikoyo histoire la gomme oyo la gomme papa na bato bazoya kolandanga na ndako bazobogiste bokilo no yaka nini na bato bazokutanaka na yo na babiro e na banzela ya mosala e na baboulevard kuna bisika nyonso okutaka na baninga bisika bomelaka masanga histoire la gomme yo papa ata drapeau soko bosali hymne national etelemaka mpe bosali mpe bato basali mpe makambo mosusu oyo eza nini papa eza mpe nimero na yo te omiki lelo nde namoni yango bien eza tai na yo te papa omare lipa papa ezala ya tai na yo te papa nanga eza nini wana mbongo olataka kitoko oza na mituka chere oza na bandako osangi mbongo ya kosomba sapatu te bokilo nanga eza nini mpona ozokisa biso soni boye vraiment moto aza na mbongo ayokisaka masoni te moto aza na connaissance ya bozwi na nga atamoni nga lipapa azocomprendre ke nazolata ngo mpona plaisir bato bayebi te yo lokola mama na nga okozala na même point de vue te na bato bayebi te vous le savez très bien que j'ai un problème ya santé eza likama makolo je ne peux pas porter de fermé makolo na ngai ekovimba ekobanda kobimisa mai je ne serai pas à l'aise alors c'est bien naza na bacondition oyo naza à l'aise bokosepela na basapatu te mais bokosepela na nga motu qu'est-ce que je ne fais pas de vous mama nasombi lipapa oyo ezotia ngai à l'aise ya verge couleur esali eloko nini couleur eza na ntina moko te oyo kodérange nga eza soki nazangaki possibilité osomba chaussure eza na possibilité osomba chaussure condition bapesi yo ou bien eza kaka posa na yo moko nde osepeli na verre jaune oyo eza condition mais eza kitoko te papa na ngai oyebi ke tout le monde bazomona na eloko oyo moto na moto azose pose baquestion na ndenge na ye epuis moto azozwa réponse aza te parmi connaissance famille na ngai passe comme ça mon fils ça va un peu pourquoi exaucé omoni dernièrement na hôtel solo na yo bamusicien ko bayemba na kango ya papa babengaka ye mama bayebi ntina balobelango mimi aza mama na yo papa non eza normal parce que nga naza jeune papa naboti yo avant trop bien sûr oza jeune papa na naboyi te un mois pamba mama akufi nanu kuta poli ata kopola te mbama okoteli biso mama mosu naboyi te nga mpe funa azala mama moko andolanela parce que naza nanu mwana moke naboyi yango te mais papa fa ozala nanu to omesana nanu boye okoka te papa ta yo moko mpenza esalanga mpasi kaka mama akufi très tôt bamoko okoti susu mama mosusu ata wana raison
eza faute sanga te mosala moto esengi bongo parce que baoblige biso babike non moto nyonso place oyo atravaillaka il faut azala na mwasi na na choix te moto so déjà akufi il faut comprendre pourquoi tu okufela mwasi ovandi kutu ta kovanda tini bavandisa mobali mais maman mino sakopo si apolaki na ye te non non te un mois papa ah yo kende na libulu okende otalaki un mois non te moto abetaka kano après 3 jours sapoli eza normal mais ça nous obenga mimi maman ok c'est ta maman il faut respecter nous on doit respecter maman na yo nous respectons rendre peu respecter c'est bon je t'aime alingaka trop bami na ngai baproche oyo nga bango nyonso bayebi ke c'est la santé qui me dérange nazolata yango mpona santé nazolata mpona plaisir te elo mosusu nga ndenge nasola no bokilo nanga pourquoi so mosali na nzambe aye na ndako nozomona mabe wana baza bapapa na biso spirituel nzambe atikela biso soki toza na problème bango baza lokola baintervention rapide bakoya na prière mpona kotrouve solution olingi bapaster te mpona nini papa na ngai yo mari wana ndenge belinda alobi to ndenge ye paster alobi te belinda alobi nasola nao na yo pourquoi mpo olingi basali na nzambe na ndako je ne peux pas accepter moto akende koakize ngai na tort ntango ça c'est ma maison eza ndako na ngai c'est pas tout le monde akoya na ndako na ngai sans rendez-vous eza bongo te ça c'est du désordre hein est-ce okoki kondimaki paster kaka moko biso toyebi aye awa epa na ngai na ndako nayebi te qu'il faut paster aya et puis nakokuta ye bon, je ne vais pas aller dans les détails. Je n'ai pas aimé. Je n'ai pas aimé. À quoi ça biso bandimi bongo te? Ils ont comme on dit. Nanda ko ne to ke ne bongo sanko bengai. Ou et ça le matin? Ou tika qui n'est plus loin. Quand même à l'église, pour que nous loukay, faut que ne pas rendez-vous. Allez, je que comme on y toilette. Ceux qui font ça sous boyer na obeka bamba boyer, autour na mutute. Quelle urgence? Et puis, dans la bonne manière. Urgence, ça nous a rendu dans la bonne manière. Na bonne manière, aux parents, de botan au bino. Ce que c'est bien qui t'est moins beaucoup d'ailleurs. Yende pas la d'abord la bonne manière. Yende la papa et molimou. Yende pas la bonne manière. Avant, il y a bien par téléphone. Allô, papa ou mari. Vous en avez ou n'a ok, tokutana. C'est ça. Il y a des fois la bonne manière. Il y a la qui vous senti. Quand vous faites la qui vous senti. Abanda pe ko ya bongo tete na zala na moti. Donc akomi ko ya bongo ko le ko na ngo. Tol ba bongo. Non. Oh. Ça quand même n'encourage avec ce rapport hein. Non. Ce n'est pas comme ça. Ce qui au monde ayaki alem so moi c'est le kabengaki. Donc to yo nga ko s'en charger na ye ezala ki ne moi sina on ne sur la bino balabi désormais soit ko benga pasteur en absence na ngate et nga ke ne kitoko ki ko benga na mosai na nzambe ne ngwana na présence na ye esali kitoko te papa la sala ki mo ko mbala sima bandi na moté ozaka mona boti na vie na biki na bota na wali sote oui avec si maman babi na ko na yebiki nga moko na bota sote o na yebi so vérité na bota na ngati pour l'action qui n'apporte toujours maman na mutema na ngai je suis porté ngozo moi si mususu oh là il faut se comprendre nga na expliquer aux kabizo kati na expliquer déjà so si tu c'est la maman na pora na olinga bien na olinga te na olinga kaka et ça donc normal ni papa même inane ngo olinga non ça non gêne musale père etini nga bosko na sala ndenge nini hein balong na musala otanga so balong musala ndako ofutango non papa limbisa pour mon komi ko silka limbisa son le mabel bika par rapport que maman ça un mois banda ba kundi yon ju moi si mususu limbisa on a le bien coquille j'espère que c'est ici mais papa pardon yo bina mo bote sur qu'est-ce que par rapport à quoi parce que ju moi si déjà mususu o bazo si on a musala est-ce que non ozaka na lecte non ozaka ngamogo yo ju moi si mususu par rapport que ne bazo si non musala faut bota oui ozo vous en gêne aujourd'hui que ça gêne maman na maman mimika bon il passe dans le gêne. Pourquoi vous avez mis celle d'un foyer où vous avez 4 lexima ils ont un problème. Il y a une réalité aussi. Quelle réalité, papa?
pour le temps ici na ka ki uza moi so bota te papa je la maman bango e basosola motuya na yo babandaki feti na bango nakotala mwana bolo peti na ngai yafanisa peto yafanisa bolo oma yafanisa bolo nakoteste kotalatala indi biloko oyo ofandi wana na marakuuda abenga bandako yapata biso afanisa basolo oh mais comme belle zone mais grande puissance tika motari kamare na yote Coco Party biloko ya tia baidu na mandiko mona ngo bena ndako ya musuna TV boy wana 14 pouces wana Coco Party ça tombe bien de moza mamina na yewani kusara kwa sapwa Coco Party Coco Party et petit na ngai petit papa no petit wana de mwana wote yeah moko tukenda kana ini wana ngi yake tukenda kana ini wana mwana te me petit Coco Party ça tombe bien ndengo ye ara una ngaya na ndako yo ni na ruzu bébé yo na ruzu bébé Coco na yo Coco nanga sono mukie pour na comportement papa asai boni papa Zako s'est comporté vraiment bien tenanda vers maman. Donc papa comment il a comportement mon boye. Papa linga sous prière nanda côté. Papa linga sous pasteur nanda côté. Pasteur Wazaki depuis kala ya ça va prière nanda papa linga sous senti soit moni pasteur fois bengana ye. L'autre fois maman ndeko prier, maman betele sur l'histoire ndeko prier. Ezaki papa zali nanda kwa kinde musalate. Papa zana nda mama pe abongisi bloka papa nyoso il fallait ko bakota prier à 3 jours c'est papa boya kime ye moko ndimi akota na ye moko tango abandi kara atiki ba bongisi papa bloka nyoso bloka lia chambre ma nyoso aya banjo prier papa biki ya quartier prière wana habiter faut s'occuper na ye nanu bona boye azana ndaku donc papa comment ta maman mal à l'aise na habiter yo lokwa za mwana yo biso ya moza okufanta papa ba ndima na eta yo ka ne biso te yo nangana soana yo mekano soana papa ameka pe côté no maman à l'aise maman za so à l'aise nanda côté et puis ba comportement na yewana ils a vraiment bien ta changer oui bité oyo sabi ali manquement donc yo ngo ari boyo benga ikoko na yoro bité koko vandawa ngaina kotala na ngaina kwa mono na ngaina yali kitoko te ukatinga yango ba satima te koko vandawa mpo oyo bisanete otinda ngai te nafanisa mono na ngai pona edika ye mamu te na pisa ye comportement ya mabendenge wana ti na lobi bongo te te yali ndenge wana to mono na ngai na ndako na ye moto akokonda ndako na bebe teringi bwari boye yo ali lokola awa princess tata na bino ali kwa roi des amunda oya mobali wana prince oyo akimi wana empress utafi me wana te natala empressania mama na bino ali kwa reine wana ya edi mefi wana mama na ye teyende kuna yo adi mefi siko wana yo monaka yete na filme wana ninga yaka na ndako na yako konza ndako na ye yako de kabo ya robi soki ya robi ya go wana netikali c'est ça un homme et voilà et papa na bino ninga yo wana airita caractère ya papa na ye ya noma okoteka pe kotali bosona boteki kotali bosona na tout la activité nzela mai bon bateka kotali bosona tika na sima kasi ba okotela bona linga tini nakutia wese yo za ndoki ouais jamais ouais je dois bomba bateau yo so ke yo bozo ouais jamais ya neni na ke Turquie na luki nzela poto na kasi basi bambi ya mona zolo bon utaka na yo ko famille oye bite yo za maye le so la information te minga ba camarade na ngebele bakenda poto na nzela Turquie ya yo kelbo kasi kende na kasi miteka soko miteki alokongisi mbo ok voyage na nzela maye donc pour yo obulaka eloko mosuti na luka ne bavino ndenge ezala mpona yo obulaka oyo bateka ndambo oyebi mibali oyo ya bamongo yebisa tutika na yebisa yo mpona nafungula yo mwa mimoire
mibali ya mamongo bali ati babokuraka bokuraka soki avandi na ndako na ye vedire moto ali na te akoloba te mopaya oyo akokɔta wana ifasenga permission oyoki surtout ndenge omala ali na bamongo na ye boye oyo akolinga akonza ye na ndako na ye nani soki mama na ye alingi priere akende kuna na église na bango alinga kuti mama akende mpe priere te soki aboyi mpe paster ayawa mpe yali boni yo nano yoki tete bapaster bakobetaka misinjo na basi moto asali mpe papa koma na mbongo eza nzambe moto asali nzambe moto asali te nzambe moto asali te tata bina koma na mbongo ntango ye abandaki kotoka wa akokende abeti boye nzambe moto apisaki ye maboko wana tekoleka papa bazala misala kwa papa ti biloko wana olobi yo soki okomi kokoma comportement ya mama na yo na kolinga fanse gondo swana papa eri mankema te ngai na edika mwana na ngai te eri ndenge wana puyo ringo sikoyo okonza ngai te okotinda ngai na makasi te lobela mwana na yo po mwana na ngai ari camarade na yo ndenge wana ça c'est quel ça de comportement faut te bano yo soki bofani na moi eloko ko twabino wana malidi kwande ko pepisa bongo ngalobi na bote koko ngalobi kaka nde ba yahu yango na bisaka bino ata bokomi na mbongo ba yahu wana baleka yo wana eleka te bodi biloko ya mboka bobengi koko na mele biso ntuka c'est na biso mabenge c'est na biso pondo ya mosaka po ekoli sa mayele biloko wana malidi wana ko diminuer bino mémoire okokoma kichendi na eloko ekokoloba te okokoloba ngai koko na yo ndenge na fandia makema ya sagesse okomi lokola koko na yo top ya zanga yesipe bilobaloba tala bana basi oyo mama mapasa mami mavodi tala ndenge arespectaka bokilo na ye mwasi oyo avanda mpena na libala na ye mpena boye gi abi nyonso te ndamu lokutaka nomanga na ngambela bonjour je suis là, il y a un mystique. Qui vous a gardé ça? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? On a commis la main. C'est un plaisir. Maman. On commis à point. Parce que nous avons des menaces mis en clé. Là, on a menacé. Maman, elle commence à faire. Jérémy, il n'y a pas beaucoup de questions à poser. C'est simple, aïe, aïe. Comment? Yo moi c'est papa non pour baigner maman ou baigner non maman les qui n'a suko baxi moi c'est papa au sepela no ke na benga ye mama tant de yo na omoni yo o pensa mwana ngana olande o sa mwana mabe o si ça qui va bilamba o ye o vanda po ocha suko kwa tema kende mwana o yaya c'est quoi ça? Yo ça on a fait flaba mais ça pas yo on me fait ça de on a kufi on va mettre moi ce qui mobali alobi mami wana kokosora te mami mavodi akafandika monseigneur mais yo mama na yo impuri mama na yo alinjeta alekela mwana na ngai akolekela ye te po ngai moko coaching na kokoche mwana na ngai binde konyokola mwana na ngai telokuta te bokomisa wa te ndako église ndenge wana te prière ni ngo bende kosala prière ni kosala malunga wana po bosibo chwa mbongo bato ba prière kabali ba pauvre bini bwari na mbongo bwari na nyoso sikoko nzambe asapesi yo siki boko bondera na tiboko bimisa nzambe ingra oui po nzambe ni ngaka ndenge wate sikona priere na kosenga nini na priere wana eloko ni kosenga nzambe po asapesi bino mbongo obandu pesa ka merci ni okopesa nzambe merci koko nga kasaki sina la sola na yo swana papa me obimisi na impoli mali bisanga loko lingiza giareza na okana ndako makeleza na ndako ya nini mama na yo ndalingi bakonza yete soka si atiba si wana lokola sira na la chitaro amoni ta komi premier da basuka bana ya suka weki suki na ye meme sala bazia ba meme kusimba ngai suki kusala boy kuringa oya makambo kwa mukolo te wana alikira kuba pisanga mena c'est quoi ça? Yako le répéter matanga tamisi makasi no kando yako le lamite attention na nini sio banda ndio sifuna mabesi aona na mbele ezala ke mwana ndaza mwana mabe ko tokozwa mbamo boye te ya Christophe il faut que revérifier pas papa bango po mwana bomona si ayibaki po akoma na makambo ya basi yo koma na makambo ya basi yo
Il y a quand tu es sous des ordres, comme il s'émère des troubles. Non, nous pouvons pas appeler. Nous pouvons pas appeler. Parce que tu n'as manqué. Tu n'as manqué. Il y a un pas où que tu l'as mal. Vous n'avez pas. Vous pouvez pas hein? Que maintenant, vous pouvez pas bien. Papa, Nalobi ndenge eyali ngai nayebi moto moko asaka kiso ya makolo mpakalo wana soki asaleli yo bakisi ayaka ya makolo te asaleli yo bakisi oyo ya mosi ya kotyanga kobota maladi oyo neti ya bakibeka banini to asalaka yango noyo makolo wana akosalela yo papa akosalela yo akoka maamu mpo kolata sapato na yo na kimia iyo mari biloko ya boye yali makambo ya nsoni eloko nini yango esilaka te banda yo banda makambo maladi oyo banda obanda makambo maladi oyo okei na yango na minganga ti okei nango na wodi esimbi te koto na bokoko papa ngai moko na koyela yo pakalo wetiawa na ndako mpo ifo zamine yo atala yo bamba misapi wana atali kote ataroawa atali yango mama bongo apesi yo bakisi wana utiaka na mai mosusu ya komela mpo omoni biso neti na mbandaka kuna eyaka na zoze tata moko zoze wana mosala na ye ya kotambwaka makungulu wana mpe ajwaka yango ya pamba te yaka biloko na bango ya babijo biloko na bango ya bamboka na bayango ya bakisi na bango me yo mono na ngai na ndimi te toyali na kisi mpo yo ngai nayebi yo nayebi kokoya na yo bampasi omona na vi nayebi yango na ndimi te yango wana nalobi na yo alobaka na yo mpe ntango nyonso nayela yo moto mosusu lokola bokendaki na baworde wana bamedese wana boju eloko te tokii na bokoko mbala moko worde ya bokoko esimbi yo tokii na worde ya bokoko eyaka maamu ngai nazoloba na yo mpo osimbi molandi soga na yo moko mosi na yo bana na mbongo mosi na yo ozalaki awa teke ye etongi bolingo ya romeo na zire mpe lelo oyo mosi apolina akopona na sa mabele te mpe yo ojwi mosi mosusu oti na ndako soki mpo babenga yo nini yo oloba na ngai loka nini yo olinga opesa bato ya mokili bakoya kokanisa yo mabe te nini wana alingaki mosi te likambo yango nini esoko mojito nini yo oloba na ngai nano mpo najo oyeba te nzambe na bionge sosomo Christelle abeli te bozalaki na mosi natunaki yo mama tozalaki na ye maamu mpe bato bakote obekokota babomeli yo mosi pusuku mosi akufi mpe mpasi wana nini oyo okotikala nango soki ezalaki ye Christelle kambe asali mbula boni na mibali bazalaka mabe kasi yayo eluti nzambe yayo eluti nalobi na beda efuma alobi mama tika likambo wana soga akoki kozwa mosi mosusu te Christelle na ye bato obenga na Christelle na soga Kristo mpe yo lelo Je t'aime beaucoup, maman, bonjour. Moi aussi je t'aime. Maman, c'est Mimi Kabongo. Enchanté, maman. Ngai na baka français te. Ok, merci maman. Na yambi on ndako na. Bon, chérie, maman ye banda kalobi ngati na servi maman keke. Maman Mélanie. Te na jolo ba wana yo ngai te maman. Non, en fait maman te mami na yo ki ote na yo ki on arrêta tellement avec na chambre. Banda bongisa bilamba ya chouchou na nga mon lolo. Maman boti soga. Isoga. Tu vois na longwana na maboko na yo maman. Maman ngai nazaka moto na bete. Poza na ba mama mosusu, bokilo mosusu. Alingaka ba bokilo na bete. Maman. Soga wana yori go sande. Maman, pas jusque là. Natoli. Makambo ngana na ndako to solo na yo. Oya na ndako. Ko bango jamais liboso na ye. Mutu akufa ki déjà c'est tout. Oh là là. Yo faut on part na ngabi on part ya moi so déjà akufi c'est tout. Maman. Akufi c'est tout. Mais c'est tout akufi. Mazé. Merci la souciance pour l'angaï. Mazé. Mais je pense que souffrance ça m'a bien la vie. Mon nom va être là pour la copine. La grande chambre de bon. Au nion son. Tu as comme ya mono ya moshi na ba ko benga do wa fanda bela sambe wana. Na ba ko sala sambe wana. Ko bisa ngai ngota politique. Oh nion c'est la conséquence ya bolenge. Ils étaient pour la condamner maman. Certes, vous allez qui m'a envoyé. Ni te passer à tante le qui ça.
bamakolo totambola na basapato eza baage na biso te banimero na biso te esala badega nyonso esala traitement oyo nango esengaka jamais bokoko nango mélange jamais mondele na bokoko parce que bokoko ekomi bapratique moko boye eza sans dose vous comprenez donc ota bokoko longola makanisi wana ça serait mieux là connaît toujours bakiri nazwaka bakiri wana banda kujwa yango be bakiri wana kujwa yango tulobi tokende esika ya biloko ya matito ya mboka penda ya solosolo natamboli na bacondition ya pasi combien d'années eboyonika mokolo moko nde ozwa solution mama soki batali yo boye kitina makolo tokobuya ke mbongo ekipaka te yesumona yoso mobile ya mbongo azalaka vine mbali ya mbongo so azalaka na mbongo atalaki na gomme otala na gomme na ye te otalaka na mbongo na ye oyo yali soni nani nali awa esika nakoleka wana te tala mama na yeye wana mama boka soni wana nini mponga mumu nalatala gomme wana okasoni te nayoka soni te mono na ngai ari na mbongo makambo nyonso yali maamu akolata kitoko na mbongo nde solution nyonso baoyo bato oyo balobaka na bana mbongo toza nango baza nango te siko pourquoi faut bokasoni nga eza très à l'aise oui très à l'aise nga tolobi ndenge wana etali ngai te ngai nakotinda komande ipe ya mpakalobi akotinda libéré okende omela commande ipe nango mpe bololo te soki okobaka te bololo eyali bololo te eyebakisi moko cokokozo yango ti yango na kati te makambo ya tata na yo te makambo ya tata na yo oyo biloko nini oluwalo ya kobebela ngai akoyoka te to ayokaka nde te ngai nakotika te mwana ya ngai bokulaka bata ya bokulaka diabeti na baveste mpe na basie wana te ya gome agome ekosunya bata ya wese ekosimba te ekosimba na mokolo moko te unozwa part nanga mwana yo ozwa part ya moto akufa déjà Maman, j'ai donné un peu cet exemple là, comme la binoté. C'est quoi son été à Yoshoga Koufaki, mais Christelle, si c'est Christelle, on a besoin d'une balle, une sous-sous, un gabalanae. Ah oui? Si. Oh. Maman, moi, on a eu. Bon, ce qui est ça qui est temps, l'aime pas notre chaîne, non, non, moi, sur la soirée, banana, moi aussi, Koufi Chris, Soga pardon. Je suis doucement. Maman, il y a Christelle, mon kilo. Solo. Moso yozaki mama Christelle na ngai Christo na ngai kufi déjà kufi mama soko moni na ngai na yekota yote ka soko moni Christo wana to moni ngai kasi ko mi pe crimi to sa wana mama ko mi pe crimi siko pardon mimi solo za mosi mama siko ko mi crimi ils en anglais crème crimi oui en anglais solo e bonge ko ma crimi po boza ba criminel crimi lo kwa crime kambote quoi beaucoup ba criminel. C'est bon, maman. Maman n'a plus son transport, ça dérange pas. Qui ça me fait na yonde ba somba ka sapato. Sombela ka ye chanda chanda. Ah, ça n'en est belé les cam pépé maman. Maman bi tinga mo la tanga pour un problème à santé. Oui bien mo. Na ça problème à rhumatisme, mon maman ta ko na sa siko deni. Ngai na ye ba ki yo za ki soko ba pisi yo la gomo bi papa wese. Mais ça ko komi na mombekere sambango lago. Beta mvatu lago. Usara boye lago. Mama na oleka vendredi nanda. No yete ko ba mezate. Mama na oya nanda kuna selo lituma na mbisa mai. Pa. Chérie, j'ai envie de t'as envie de moi. Papa,
kasi nayeba kolonga bitumba na nzela nzela nakokende etondi na nzube nzela nakotambola mabaku ebele batelinga mitambu balingi na kweya nkolo ngai moko nakokoka te batelinga mitambu balingi na kweya na makasi nanga nakokoka te